Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Et plus na net, surtout batoyo. Lelo, nous avons plus de chance ma chaîne na bango to moi. Ça dit ba hypocrite voilà trop. Tout le monde est hypocrite sans exception. Tout le monde, l'hypocrisie c'est pour tout le monde. Et bien les peut la bonne télévision tant souba neto la combo hypocrisie, tant souba on est ba premier ba hypocrite. Oui. Et bien les la bonne télévision, ba on est la combo hypocrisie. Ba premier hypocrite c'est déjà bato oh ba on est la plus ba combo ya hypocrisie voilà. Ba vrai so bazali baza mokele ba fatou miracle au monde que aza vrai. Ba talon na ngai tant on tourner même sous belle faisant na ndako, sous belle faisant na ndako. Bato balongwe balongwa na bango eza beza droit na bango ndeti ngana Jérémy ana droit longaze Jérémy ana droit longaze la chaîne etikali ata ba benga ndenge nini on ça hypocrisie na tourner te SB na tourner te Bellevue na tourner soutien Bellevue na si là bas na papa moko oyo ba le papa on a papa Elombe non Elombe botaka mwana moko Elombe za mwana moko mona ici là Elombe bota Bellevue te Bellevue mutabota eza via. Bellevue mutabota eza via. Bellevue mutabota eza via. La plupart ozomona pe mabezo koma na théâtre on a sur l'année pendant la plupart pe belé ba obota te. Voilà, belé ba obota te parce que bazana ma bébélé. Ya ne ko ba bimisi Elombe eza groupe salon ko ba basila. Ndeti Bellevue za mona via. Koko na eza muyombe gauche. Oh. Zéana via a via outa papa muyombe gauche voilà papa na via eza muyombe gauche papa na muyombe gauche ngadi det c'est kokolo ya J'ai connu Dinana très longtemps. Certes, elle fit une copine. Certes. Et puis voilà, et puis après je l'ai ramené dans le travail. Et quand je l'ai ramené dans le travail, on n'était plus dans la relation. C'est-à-dire, à la qui qui me colote, là ici qui me colote, on a dit que les erreurs, à ça moto quand même. Dans le faire ça la mission, même super moi et le kotaki. So bandeko, au baligné les ngaboul, tant on a yoka, on a yoki yango que choga so sali bien au joueur pas battre belé. Mais aux joueurs qui étaient pour la ligne de baligner avec le boulot, on a ce qui n'a vu. Ah, yoga qui va pas n'importe quoi comédien. Oui, na yoga on peut bien aller comme Istanbul. Ok. Si vous au pays, ni peut mais ça une Europe, ça peut être un très bon balai. T'es là, mais ça va faire ça va pas bon, mais ça va bon, na bon balai. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Nada makama mbongo sala ngo awa na mona kiaza ka loki na yo tuno sa nini o eza agence transfert ndina biembe onyeso de nada agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa sur avenue Victoire numéro A40 dans la commune de Kialamou, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo neke tozala baboye agence na bino ya sur FBT et comme na adresse ya sur à Lubumbashi sur l'avenue Chef Katanga numéro 5 au centre-ville, au Lualaba dans la ville de Kolo. Ba vérité, ba vérité. Ba vérité, ba vérité. Bonjour, bonsoir, Nabiso ya Congo Liziba TV, Balandi ya Kevin et Panda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, Mopanzi Sango ya Solo. Merci na babonné tout bon émission Nabiso ba vérité à Nakati ya Congo Liziba TV, notre chaîne, votre chaîne ba maman et ba maman nyos bolinga émission Nabiso oyo ba vérité et ça la kabir aussi que maman chérie Maman Nathalie Fiki pour FBT Missalandi aussi qui est dans tout botal rabiso sur notre chaîne RTGA en direct chaque samedi sur la chaîne RTGA à partir de 22h40 les kakawana tozara toujours wana et en direct de l'Istanbul tozara anakati ya Turquie mboka oyo ya Fatima Goula mboka oyo ba tolandaka baba film kitoko awa tozana ye ba yike a boka ne ngunda awa avana na parce que kuna na kine ko simba société mambe ko simba to ko sola plus et plus sur na actualité
plus bamaki ebele akikini bakipaki ete tout le monde a baartiste autaka bavoyage so baye bakini bazalaka mpe na valeur mpe na considération toyebi te valeur na yango bazwaka yango mosusu te bakipaka so valeur na ye te tobemaso mpe susu ya chaîne YouTube na ye oyo afungolaki esuka wapi mpe ekenda wapi. Merci Naël Yvette Elisiki Nicki Minaj à Paris. Merci aussi Naël Gisèle Tati Maman Versa c'est monté ma prince Giclo Winer. Comment on va dans la beauté la chair, on va dans la tonne, ça veut dire qu'il faut commissaire Troya Gisèle Tati Maman Versa c'est monté ma prince Giclo Winer babi Mamutu Kitoko aussi qui n'a pas tout bolobi Isaac et Chibangu. Chibangu ya ba Isaac à nakata Turquie. Je vraiment tant beau sola au respecteur au pesa au valeur. À couper ça honneur, à considérer on a pu se rembourser biscuit vous allez aussi que à mon ami frère Kabongo Kassom aussi n'a pu se rembourser biscuit vous allez aussi que Oscar et Marie tout le millionnaire en kilote Toros toujours Nazanae Christian Shoga Yamouze Yamouze voilà autre soulager plus Marambe Belé à nakati ya chaîne na biso na moni tseke ko pesa ra posa na tseke Yamouze boni. Ouais, ça va par la grâce de Dieu. Nous avons la grâce. Bon, tu es venu avec Bobo Richard, beaucoup de thèmes. C'est là. Ouais, Bambo te belé n'avait n'anga Bobo Richard Bokokoli, Bobo Richard Bokokoli monté ma père le Djibouke, Kadé Sundi du 21e siècle, Bambo te belé n'a posé au Monga, maman formidable, Bambo te belé n'a serre n'anga Dodi, ilunga dollar, Bambo te belé n'avait n'angaï, qui comme Bambo te belé n'avait n'angaï Papi Mayala. Papi Mayala, Mengu, c'est-à-dire Namoni Cashmani, Roya Bastimani, Namoni Joël Kouflé, Namoni partenaire privé, Yangai, Obasute Danga, Ernioso, couple Fikipo. C'est-à-dire Napesi, Bambo Tebelina Dadi, papa Paul Fikipo, Motema ya maman Nathalie Fikipo. C'est-à-dire couple Oyo et soutenir Ngai à chaque fois. Voilà. Merci aussi Nabatutu Bolinora Kevin Pandelekechu, Bolinora émission na biso ba vérité na kati ya Congo Liziba TV aussi que na kati ya mboka oyo pe na pesi Gaël Singi Mobutu tout boulé aussi na pesi Ombote Belinda Red Belinda na pesi Ombote Sikozali aussi que na Joël Koufle mon ami babi garçon pas comme les autres na pesi Ombote Sikozali Christian Shoga les loto na kati ya mboka na yo okoma na Istanbul okoma na Turquie. C'est voulu comment on a quand Istanbul au lelo artiste comédien au moins na mboka na ye atika mboka na ya vana Istanbul. Pourquoi quelle idée manque ya boulot to ezana nina moi. Non, d'abord kotika ngai ton na yaki awanaki na esprit ya kotika laté ngai un esprit de na voyager mais tant on a commis awa na moni ki ça va atali ki ba nigérien pe tout le monde a bango ya moko avant en Angleterre, avant en États-Unis, mais qui n'a Nigérien pour nous tourner, on a préféré qu'il n'a qu'un non, on a la place où on a à l'aise, moral dans les akimia, Marambutu, et ça n'a facile. Voilà, on a préféré dans Istanbul, voilà. Voilà, c'est bien, tu es quand on est à Istanbul, tout le monde c'est bon, t'inquiète, ça va, tu comprends tes différences, c'est animaux. Et là, quand on a stress, peut-être, on est bien à l'Europe, disons Paris, Bruxelles, c'est comment. Et moi, il faut battre maintenant pour ton pays au Lukimingi, aux OAPT. La question, on a vu qu'on a fait battre la polémique, on a un mouka pour te dire. Ce qui n'a pas besoin qu'il ne peut te mettre des gens qui n'ont pas au moins, ça dit que tu as un ambassadeur. On a voyagé à Istanbul, les Arabes ont des démarches Schengen, France, Belgique, c'est-à-dire les a chance kaka. Au monde ba besoin visa à Schengen, les a chance là-bas. Les appels à tout souper, bateka ba mapa na bango, au ba kende Schengen auto, ba kenda ngopete. C'est-à-dire les atte que ngai na luka poto nga na luka mote. Aucun jour ba mona na salle émission moko boye, au ba mona na nzela na olela. Oh non, il faut que ndeka poto te. Nga ba na bazana na poto. Na France kuna. Au monde c'est-à-dire pour ngai partout où il y a des gens qui ont place où il y a des vanda même si tu as des maman qui ont des photos ba vanda na Kinshasa ba tonga ba mapango na Kinshasa ba somba ba mapango kana commerce na kenda ba place ba bene ba place ba liko kende asomba ba parler na ka kuna na Kinshasa dire ngana ya akona souci poto te ezaka ke na mona ke nazala l'aise assurance vie na ngana d'abord assurance ya santé na nga assurance oyo makambo biso to mona reza grave na Congo awa eza na moto on a préféré que
naya nanga koto eza te que l'esprit qui na rêvé non nzela eza na ngwa bakati na bango papa obeti po komi na o mais c'est à dire que non eza idée na ngai te mokolo nzamba ko sunga ke non nazwa visa ya okiko tambola so na mboka ya ba France ba Belgique États-Unis. C'est bon pour moi, c'est ça. Mais je suis 100% pe batbana poto le 80% bato ba l'équipe na nzela mai basé belé au bazar organisé petit aussi que merci. Oui, merci à tout bon na biso sikoyo na Congo Liziba TV. Aussi merci à madame Christelle Mabilou na pêché Mbote aussi assistant Kyo aussi depuis Kinshasa na pêché Jonathan Dario Mbote au monter la émission aussi que ya Fifi Firenze au tozani a assister à wanakati ya maso tozobeta Christian Shoga. Oui, lequel? Tout soit dans le monde na biso ya théâtre tout sur la likambo vraiment actualité où ils allaient bien où ils ont les wanakati ya réseaux sociaux où des gens m'embezolo ba ma mtanaeliza kwa na ndingi na ye. Dis-nous d'abord nakati ya monde ya théâtre hypocrisie ça existe? Non, qu'il a déjà makambo na lobango déjà bien avant. Voilà. Na lobango déjà ba makambo ba au monde bateau ba comédien ko ba sala ba faux compte au monde bateau film bateau critique on a déjà ba faux compte basé bien ça veut dire monde il y a théâtre ça monde il y a hypocrisie ba hypocrite baza trop ba vrai bazaté ba vrai so bazali baza mokele ba fatou miracle au monde que aza vrai au monde ba hypocrite baza trop et bien les peut-être la bonne télévision tam sou ba neto la combo hypocrisie tam sou ba ngoni ba premier ba hypocrite oui et bien les total bonne télévision ba neto la combo hypocrisie premier hypocrite c'est des abattos on est la plus comme il y a hypocrisie voilà c'est-à-dire que hypocrisie et ça makasi na théâtre et ça makasi que mingi ya roloba peneza la mingi mais yomona air moko na remonter la musique na sala makambo na ngo besoin sala ona na nourrir bana na ngai lobi na sala pe quelque chose pour na bana na ngai alors na monde na biso théâtre loko na ba hypocrite ba to yomoni mabeza mingi voilà mabe eza trop na kati ya biso le to bani musala ezaki na côté musala o ezaka na ngoboité mais tango bato ba ko zo sikoyo bakomi bakoti monde net bazui ba chance ba net na bango ba chaîne na bango efulami ba ye ko mema mabe na kati ya ba makambo mais net en soi bato musu bazape mabe eza na côté na ba elle mususu ba makambo mususu mais mabe eye plus na net surtout bato yo lelo nzamba pesi bango chance ba chaîne na bango etongo ça dit ba hypocrite ba trop yango moni biso ba shoga to mo vana so to vandi to tete bité yango nzambe abatela nga kombo na ngeza toujours Christian Shoga et puis na sila raté yango na mibenga na nga ju ya musée ozomona c'est-à-dire même temps on a ekini wana leke otulinga na question te mais na to évoluer kaka tant na ekini au mona hypocrisie bandiko na ngai ba sepela na arriver na ngai ya Kinshasa te ba sepela na arriver ko ya na ngai Kinshasa te et puis ba propos na bane ko tenir na télévision ezaki pona ko sunga théâtre na biso c'est-à-dire eza toza ba riche mais to miye baraté tant to aussi ba mboka o eza développer to mona bandeko na pa ma toza awa dernièrement ya fifi benga nga pona ya fifi Firenze na pese mbote abenga nga natinda ba photo na nga pona casting ya ba figurant ya cinéma ça veut dire au mona ke bazo tombola eloko na bango ba réalité o biso to moni photo me mango pe na Congo po cinéma na biso ya avancé le to mona ki ba go bazali ba l'échec na biso ba Nigérien lelo baza ba millionnaire ba milliardaire alors biso do tourner na ba chaîne pour to zo ba $70 et ça te dans lo ba te pour critiquer ba ninga meza to fongola misu to mekana ko faire avancer théâtre na biso mais nga na kena Kinshasa ni lekechu ba lingela nga boule ba bishoga to mona ka lelo ba ninga da moni lo ba ilika mona début lobi to mona ba ninga so ba wuti bana mboka ba yaka ba yambaka bango na ba jouer mais na joie qui nanga na jouer nanga pas dit nana merci na joie qui pas ya ibakata aussi pour la kisake aza mutu nanga et puis na comprendre que hypocrisie ba comédien nga na kenda tant na ye na kenda ko mona bandeko nyonso na kenda na ba bureau ya ba Belleville na kenda otala ye tant que ndeko nanga na ketala ye a Belleville na za Kinshasa tout ndenge za akande to solo laka voilà so bandeko o balingele ngabul tango na oyoka pona yoki yango ke Shoga so sali bien au joueur pas bato belé
mais au joueur qui était pour la ligne balingue avec Bourna na seki na bi ah yo ka pas ninga ba comédien oui na yo qui on bien na comme Istanbul na ko ko pela ba zelinga na zonga les ba bete ninga solution mais ça t'a dérangé aussi au Congo parce que tout le monde a sorti par exemple aussi ba Duchi aussi ba Fatou atebili ba utaka ba poto so ba yemo so ba considération les FFI ba benga oui tourner côté bon tourner tes carrière na yo pe savoir faire na yo lokola estopa pe katana na dimension carrière nanga et katana plus na biso ba artiste mais pas chez yo eloko nyango te ngai pa ngai le kichunga za nzambe omoni za nzambe omoni lelo po to mascara makambuti po ngana la mutu ya na ba vérité voilà omoni vérité dans les mususu ba mona ngoma be c'est-à-dire que nga lelo na regretta qui plus nga mona ika kele na ikisa sana ngi ba obenga ngate na bika ke c'est que nazo ba rôle au bateau bazo jouer eza bangonde Jérémy na minute muto opela na minute za Jérémy na go sa tena sala gay na bakelo kwa nga na juya musée na bo ya Jérémy opela lelo na olo bakele msu Jérémy ba obengi selem so na place Jérémy on est tout ça choga tout ça Jérémy na mona normal mais eloko sala ki nga passe temps na yoki ke bande konanga oyo nga na côté la ka bango na babitumba na bango na ko peso exemple Belvia sera problème moko awa azora problème moko awa où il paraît azubila maman moko boye bazui kuna ba kombo na biso na jino na batie na kati bilamba ko zaki ya to tsa ipe bilamba ya shoga na jino la mais na leka na télévision etala ki ngata na lobaki pona ba comédien na obunda cela veut dire que non maman tiko ko tsana makambo o Belvia so ibilo na ote na côté la Belvia 100%. Oh, 15 jours dans sous Belleville, ma cambouna, n'a collé à la TV, la moitié. Mais n'a bundé la bande konanga. Mais tant on a yoki qui, balingue la kinga boule, pour na tourner, na seki, na le bimé, n'a pas tourné la chaîne, là-bas, on appelle ça un plus. N'a pas ça savoir faire, n'a pas talent, n'a. Ça dit, tant bino bolingue la boule, bobo et n'a joué. Et ça, on est le routier. Et ça, on a rien, nous avons les colons, on a. Tant yo ligne, il faut ça, on a bé. Oh nga na sali o mabete na bundela rabino babitumba rabino mais bolinge nga bun po bosala nga mabemo po na carrière na po bo ma no carrière na ngate mais tout soit bien choga kolinga na buna pesa ba sorte belé ozoroba yoza mutu mo pe tout ba des do na chaîne bio tu pas dina na tu chela mpanzi oza mutu po participer mingi pa Belleville na ba film na yo tuna mingi mais il y a aussi ba makamoko bimaka na kati wana oda iloba ma pe na ba réseaux sociaux peut-être film mo oyo pesa comme bo bizaka oyo gafaka oyo sala mo singa ndenge sale mate na habité non leke makamwani ça makamwani on a déjà les passés les caca c'est toujours parce que comment ça là qui n'a problème na film on a tourné dans village tant que tu film on est village kandi na ça la émission te pour natanga ka komba Belleville omoni cela veut dire na pesi exemple on a la kisa amour on a dans un pour bandi kona c'est amour on a pesé chaîne nous ezapé ba mais ngai na tsa film wana moi le papa ça bon pour te tourner papa ça dit qu'on a 3 jours ngai na kena na bandi premier jour deuxième jour tu es pour te tourner deuxième jour carte mémoire ba triquer les caméramans ba PC carte mémoire ya ma B film nous se tourner du premier jour et belé on a nion c'est ça qui sautait et comment est-ce qu'il fallait se tourner il y a deuxième jour troisième jour to bandela li sous biloko to tourner alors bactéries ebinde ba tourner voilà to benga lem sous pasteur patron aza déjà na ba 5 tournages déjà à semaine ce qu'il fallait na ça na place voilà les a eu problème té et puis film on est les caca on a ba mona niveau ya grandeur ya écriture ya Christian Choka mais soit tel film on a mukolo chaîne ça va c'est-à-dire ba j'aime les a raté il m'a filmé. Ça t'a dérangé? Oui, ça m'a dérangé. Parce que ça m'a dérangé par rapport à quoi? Qui est après c'est quand même bon na tourné mais ça qui ngaité. Mais ba mon qui d'abord quand non ceux qui filment ça qui mobimba. Ingeza la grave. Prévenez yango pe s'appeler le village nani panda. Tant que tu as filmé le film là, on est au village Kandi, maman peut se faire village Panda, là on s'allie barre. Non. Oui, ça veut dire, voilà. Ça veut dire que non, et ça, et le coup on a mis ça qui corps à l'esprit pour n'aller ça qu'on a mis mon colo pour pèse ça m'a filmé la chaîne yo, au moins à savoir faire na OK. Au moins ça veut dire et puis et bundi ça m'a dans mon film, et bundi ça mi, il y a belika on le bezali mais
Mais parce que sur la polémique boya polémique parce que yo les gens a regret moi que ba boya ka yo jouer koya ngai na mona kango normal c'est ça qui va doter te ndaka na mona kango normal mais tant ba bisanga ke balingi la ke boule na regretté fort na bi ah mondo eza manga ba hypocrite pe na makasi ndio bio côté là ba bio côté là ndeko na ba est-ce que ça qui t'a ko benga te na yebi te ngai non na mata na te ya benga pour na film non je ne pense pas koyeba na ngai Christian Shoga na yeba na pour na benefit ba talent na ngai tonga na tourner même sous Belfast na ndako tonga na bani mondo na ndako c'est-à-dire eko déranger ngai et déranger parce que ah ndeko oyo na zorepe pe na yanga. Mais comment même sous collègue en boule ngabi ah non problème yati au moins ça dit ba chaîne ezaki belé on a demandé qu'on tourner pe pa na bango ba place mususu pe neti ba bande ko mususu na lubango ke ba bengisaka nga te na ke ko tika 2 minutes na ke tika 2 minutes et puis ba bina na tourner na bité et tant que na respect na nga artiste na ko tourner te po na muna ya ko tika muninga mukolo benga officiellement qui Christian a retourné, n'est pas retourné par là. Mais c'est ça dérange. Je dis entre le bit, et mi ta pour tout le monde SB et Benga. Voilà. Yosa, est-ce que assistant à SB? Et l'assistant a été dans le graphe, bon, pour nous à la chose, il faut tourner dans SB, non? Mais on va monter, passer un bon moment. Non, avant de tourner, on va passer un bon moment. Il y a un lobalalo au moment, il y a un miracle mingi. Il y a vraiment fait un miracle parce que c'est vrai. Au moment où la vie, pour y avoir vrai ami, pour y avoir vrai ami, soit kabongi, soit comme un bondo y vrai ami na yo. Au moment où fait un miracle, azalaka na moté, mais tant ozoaki, atalaki ba oyaye, abane koza to bande ozale belé. Au moment où fait un miracle, vrai ami. Mais oyo moto le mususu, bozaki bien, tant ozui, alingi susu ba oyaye e o bazaki ni na pas cité. A préféré alinga ba oyo akuti bona bisengo. Gloire ni a continuer na bato oyo continuer na bango. C'est-à-dire natala kanada fanatique, na appela fanatique à théâtre té. Na fanatique à théâtre té. Na boya boulot nanga. Mais na zara fanatique plus ba film pour na baki ça un plus. Ba fanatique na biso ba linga biso na théâtre oui, mais fanatique à théâtre natala na appela ba théâtre té. Na linga pe olanda biloko ba comédien mingi teza ba biloko et yo qui ça bato mon thème pas souvent dit boka c'est le roi ba lobelo mais ba lobela na bango yote au moins yona ninga na vraiment okota makambo wana te c'est-à-dire gloire à Dieu ma chaîne na bango zo kele bien c'est bon pas avancer sans na Christian Shoga na kata ba chaîne na bango naza et l'autre côté na kata ba chaîne na bango voilà c'est-à-dire apport ya ba ndeko to mona ba tourna kuna et ça bien les autres ça ba film na bango et zo kele bien ba chaîne na bango za otombo ma gloire à Dieu c'est tout gloire à Dieu na ba chaîne na bango mais mutu na vrai na nga ils a fait un miracle on a mona za vrai ou Alexandra Bolingo même na voyage na pona yawa tam susu alimbi sanga boya muta contribuer muta boso tindela nga mbongo na bana démarche ya voyager ça fait un miracle c'est-à-dire amour on a vrai c'est-à-dire vrai nga il fait un miracle et puis il sait pêcher la paix tout cela très bien à comme il a anytime après na maskaka makambuti ou za vrai na nga lingaka ndinga na ko approcher waza vrai na ngati alinga ngati na ko approcher pété et puis na uzala ntika pona lo babola mo moto raté c'est ça na obeta na masolo na été asala makamuna ngati na za Christian Shoga si le bien ça marrant to qui kana bakto to analyse to bana ki na terme hypocrisie de to lo baki parce que hypocrite va trop de to baki na émission si la bisala salaki o ils ont toujours actualité ngene on d'avoir aussi la méthode zongelo parce que to yambio et on hypocrisie et bio biki comme hypocrisie na muzolo ba inda hypocrisie na lobi ba oyo ba odne to la rapé trop comme hypocrisie ba moment on est ba ba hypocrisie si la lobi on total image c'est la telle émission là été ngas ko na cheli aussi ko tout le monde est hypocrite sans exception. Tout le monde. L'hypocrisie, c'est pour tout le monde. Bon, ils ont opinion. Ils ont opinion. Ils ont propos à tenir. Ils ont propos à tenir. Comme ils ont hypocrite. Ils ont pekaka. Ils ont bakiska on a le déjà. Bakiska on a le bar. On a des nouveaux athées parce que les gens qui ont fait des biloko mususu comment tu as sens tout seul te na bwana ngo fungola ba mususu oza pene loko funga te na longa ngo fungola ba mususu parce que ngai na lobeta ba solo plus là on a comprendre lelo là na zongi Istanbul na comprendre ba qui ba frère nanga na lobeta ba solo ba frère nanga ba o baza ba fo nanga
parce que vie eza moko Ok. oyeba o moto obomo pété oyeba te déjà moto oyo vandi eleke moto vandi mona elaka bambote belé na tout habillé mona elaka fin DC oye mona elaka HPRebo bambote na ebelé c'est-à-dire naka air qui HPR nakati papier les rois la carte illimitée formulaire suka kinda papier les rois hein papier les rois carte illimitée tu fais papier les rois nani carte limitée formulaire suka toujours na boss ali pété na pesa boss Velay Makiona boss Velay Makiona bambote belé na Isaac Chibango meilleur joueur na biso donné na Istanbul awa joueur aza moko kombo na ye Isaac Chibango wana aza meilleur joueur oyo azaki akimaka bato te et puis air nyonso so aza na besoin oseka benga biso na ya fifi bato nanga na mbongo na bino yango eza na enveloppe na bino eza bon sexe na nanga ils ont choqué tout ça là et les activités aux États-Unis la Kim je pense que bino pe libana mboka oyo bomona rango bomona ma ezo lika na kati ya ba réseaux sociaux lelo to moni na kati ya mokili na kati ya théâtre oyo bana papa mo bamiko be bana Belvina Sila bana papa moko oyo ba lo papa wana papa Elombe Elombe abotaka mwana moko Elombe za mwana moko mona Sila Elombe abota Belvi te Belvi mutabota eza via mutabota Belvi c'est via maintenant la vérité mutabota Belvi via mutakoti si Belvi na monde à théâtre même na monde nous on dit que c'est via siko bobo linga bobo makoma via poane papa oh les questions les sexuels Belvi papa na ye eza maman na ye eza via mutakoti c'est na monde ya théâtre Alexis théâtre c'est via non eza vérité non ndeti nga Christian Shoga non s'il te plaît ndeti nga Christian Shoga babimi sika eza bagabi kiwaka naza mwana ya gabi OK on tsa pas na ngai alisala mutami maka ngai le quoi président na ngai eza ki gabi kiwaka c'est lui notre c'est azim taza papa na nga omoni eza si la mutabimi si Elombe parce que Belvé ko intégrer des groupes Simba aza mwana ya Elombe te aza mwana adoptif maman na yende za via ozomona neti ko neti biso na évangéliste to na ba kokote to na bitobima na biso bon to na tsuna ba kokote siko neti Elombe basila ko na bango ya ne o babimisi Elombe eza groupe salongo ko basila neti Belvé za mwana via koko na ye za muyombe gauche non via awa via ou pas papa muyombe gauche voilà papa na via eza muyombe gauche papa na muyombe gauche ngadi det c'est kokolo ya be te no eza réalité mais eza réalité biso to uti neti biso groupe évangéliste to lo kwa clan wenge to lo kwa wenge biso groupe évangéliste lelo so balobi lelo groupe évangéliste ezongana eza événement biso loso évangéliste babika to tourner film moko ba fanatique na biso ba osepla parce que to sepeli sa mokili eza événement groupe évangéliste groupe e panza ne pese lengi c'est groupe évangéliste to bandi ba fait ba na papa moko ba yo ba papa moko c'est normal faut garder l'esprit ça là mais faut Belvi comprendre si la peut faut comprendre Belvi faut comprendre que aya ki ndé groupe oya voilà makambo tout ba fan ba panza ba mais mais ba fanatique la plupart ba fanatique au monde lelo na lo ba lelo moko be ba fanatique lelo ba panza biso le to bani ba misala oyo fanatique abana biso to bani nego sepelisa fanatique so fanatique comment ko imposer colochen tu as besoin à motu tel à jouer sous pas na biso te ça veut dire yo po yoki ça veut dire c'est que ba chez donc yango moni lelo to koye baba to ebeli na bizaleli au monde tout ça boye les gars biso to ba problème ba tout to ba vérité plutôt bendani au monde mais bono yoka bato bo mona ba do baraté ozo ko ni bato ba lo baraté bo yoka bango ba no kaka voice bimaki et lo mo bimaki bango wana nde basongi bango wana nde o ba panza théâtre la plupart ozo mona pe mabezo koma na théâtre ona so landi pe la plupart pe belé ba obota te voilà belé ba obota te parce que bazana ma bébélé Ziana mais na lobby na généraliser la plupart pour même bible lobby la plupart na lobby en général oui coucou est tombé cela veut dire la plupart au ba sala ma bé lelo na théâtre wana yomuna pour bible lobby na biso nzambe la tini mukirabi allez multipliez-vous comment yo
nzamba songa mokili multiplier te ça veut dire mabe ezali alors ngai ntango bato baolingela nga boule leke eza vie na nga ntango bato baoluka basala nga mabe alors nga mpe fona alakisa ke naza mpe na bamunition naza mpe na bamunition te naza mpe na bamunition ke ntango yo olingeli nga boule yeba mpe nga mpe place navandi naolingeli mpe boule c'est ça voilà mais totikaka nyonso na maboko ya nzambe parce que nayebi kosala motu mabe te nde navandaka boye à part vérité na nga voilà à part vérité dans les familles les bottes ça biloko ya S ya Belvi Kandi tout monde so na batu ya si là les abakundo bi baba na papa moko te mais avec on kalo na yeba ki te na baba na papa moko te ba tout ce qu'il faut ba yeba mo ke ngai conseil na pesa Belvi il faut à travailler dur s'il a pas travaillé dur à comprendre que aza mona ya groupe Simba te ayaki il faut comprendre ngo c'est-à-dire fanatique au bout de concurrence loyale c'est mieux au moins ceux comme quand on est na mabe moko mabe c'est-à-dire concurrence loyale il y a ko bosser dur na loba eloko mo na bi bandeko bino boza na pembeni ya bato yo ba chaîne na ba olonza basali ba mo grâce que yo mukolo ovani na kids po yo moni ya koti yo telemi eza mabe basalango oui c'est-à-dire ngande singa Christian Shoga na vandi boye na pese exemple na koza le mukolo ya kela na koza mukolo ya nkela parce que kela ki ndaka pa mamo livre mingi na obanga ke kela o memanga pa mamo livre te na telemi na kids na tikeli kela jamais bateka ki bokulu tout quel que soit na ebisaka batu ke lelo bino nde boza bozui grâce nzamba tomboli bino ba chaîne bato baza pembe na bino bazo pesa bino baolobela bino ba chuku na po ba boko ya lobi au moins jour boko ya so muta bana tikelo kiti tikelo so kiti to gomo monango e ko comment toza awa bo raisonner misu bazali na ba 1000 ba 1 million de vies mais ba comment kitana ba 100 vies ba kitana ba 20 vies et puis ba kitape na ba 10 vies et comme appelle 0 vie biso ba shoga oyo ta mosusu ba lingela ba boule toza eloko te toza utilité ba comprendre que to banda boulot liboso na bango to ebi réalité makamba te terrain omoni siko lelo tango bino bolingela shoga boule na telemi bena place wana ko ça m'a dérangé tango na zongi na bi ah bandeko anga na kotela na bango na babitumba na bango comment boko lingela na boule na yebisa kutu fifi miel na fifi miel yo kama kamona yoki tango yoke kishasa yo tourner pour la komona kenga balingela nga boula solo fifi akiti a tourner na yebisa moni cela veut dire que balingela nga boule mais ça grave te za ba chaîne na bango ngai pe na chaîne ngai Shoga TV batu tokomi dia kokoni mandi kokotsa dia mwa biloko ba 1 minute ba 1 minute na benda mwa ba fanatique nga ata na mwa 1000 vie na nga ata na mwa ni na ngai l'essentiel na vana na kwa na nga na laksa tanga na nga na laksa ba grâce nzamba pesa nga parce que nga na za moto na za wende die na za étoile et puis na za moto ya grâce mais si go peni ni pe message no pe ça peut être entre bon balé te na message wa pesa bon te ba bomba na so ba bomba na ba balé na le wa pesa bon na le wa pesa bon dans la message on appelle ça sur la bien appelle ça bon message de yapé dans un hypocrite dans la message on appelle ça pas bon mana pas bon mana pas bon mana parce que on était les longs net na kati ya sentir ya Belvi tu sais moto travailler kuna te na za au moins ne na boye et puis ne na boye le quoi ba balingi la ina buna ata le on a quitté Kinshasa on préféré na tourner kapa ba dinana on préféré na tourner pas ba Naomi Barcelone on préféré na tourner na ba au ba bien équipe amiki au Sénon bateau on préfère tourner dans le Bakata, camarade, Namati, Karate, là, on comprend que Shoga na Kim, aya autant dans la télé-réalité, et puis, aya autant dans la télé-réalité, film, na benga kinga, on préféré, mais la chaîne est tigali, ata ba benga n'engeni. On ça, hypocrisie, na tourné. SB? Na tourné. Belvi? Na tourné, soutien. Nandenga bien pour mi garder dignité, nanga. Moni tango, batu ba olinge lo boule, ba la ki sur ngo. Et puis maintenant excusez moi né na lo baboy ça kere yo fumama parce que dans ba talent bo privé bateau bino bo chance bo privé bateau elenga Shoga pour nini ba talent ya Shoga pour nini moni cela veut dire dans tourner dans ngaité sokinga na yebana na ba chaîne na bango oui wana na ndimi na sila na so na yebana na groupe évangéliste na grâce à Nzambe na bango na limite dans sila nos allant pas Christian Shoga mais est-ce que le au moins dans na Belvi pour travailler pour nous parce qu'ils ont peut-être temps trop de Belvi bedani si t'es dans zone parce que Belvi a été mais Belvi a chaîne Belvi TV a chaîne comme les lots click wana
oyo chaîne wana bato bazalaki bakomi kodégage omoni Jérémy total émission par Vincent badur naye koloba ne wana kedela moto aza mpe lisusu te Marina payaka susu te bavi mpe ezalaki ebele nde osolobaki na chaîne bavi mpe komi kokita nga nalobi bavi ekitaka ekoma na ntan moko so mpe bato bakomolemba na bango so succès komosila bato ekitaka mpe bavi ozomona bavi mpe ekitaka ndeti nga kesa so nasali chaîne na motema mabe mingi na bato na travailler na bango bien na mimona ngai nzambe akonfondre nga Christian cela veut dire que non totala na miso place touti toyebi mais place tokende nde toyebi te c'est-à-dire bato balongwe na bango eza droit na bango ndeti nga na Jérémy ana droit longa azali pa landaki émission na pas Vincent azali pa nani pa ya vie de loin amona ke oui akene na pas président Lombe akene pas président Lombe ezali choix na ye ndi aza wana soki moto longwe nga na comprendre to ba hypocrisie pour ani so longwe lo bana bato ko longwe onyokola mitwa bato lo bana bato ke na longwe na nga ki onyokola mitwa bato ozomona ke na longwe na ke sala makambo c'est tout ça clair na bato au moins ndesika boda fanatique à Jérémy Makasi ouais mais non c'est pas là tant à longwe aki ko sala pe vie o ya monique ozala bien à cause de la rate ndaza wana tant so comprendre que connaître les léguitro yango wala ta so préféré akene c'est normal akene so longa problème avec Belvi toi non la problème n'était so nga bato balingai ni na boye na problème à motuté mais soki bato badir na yo badir na yo to ba question na ndem to tu na nga trop télémission na kombo moko parce que na répondre pour na signe respect na respecter yo na répondre mais on mi connaître ne tbi kon alemine connaître là yo po neto là connaître na ngai ora ine na vie na ngai yango wana ndeke kumisa mutabukila ngo sala mate parce que we connaître là te mais ala libre ya kolongwa ala libre so longwe lo bana batuka longwe aza libre mais abosa na pete ke Belvi motu pe abimisi na monde ya télévision ya nini ya YouTube mais abosa na teke Belvi motu asali lelo akoma lelo oyo azali omoni mais so ba longwa na ndinga bien mais insulte n'était injure n'était mabe abomba voilà merci na babone tu ya Congo Liziba TV tout ça na kati ya Istanbul la personne Gabriel Bolembo Bamote Belé elle me manque c'est-à-dire c'est un ami Gabriel a pena ami nanga on a linga trop sauf que tant la yekin na na beto mona na kité na ba Brazzaville na zonga boye pona mona jour na nga na zonga akenda ki Dubai tu sais vraiment tant mona na été Gabriel Bolembo place azali nzamba batela yo azala na yo bolamu na yo oyo sala rabat et ganga c'est-à-dire on a un message na ko pesa na yango c'est-à-dire bambo te bilina Gabriel Bolembo joyeux anniversaire na Sekou Kamara bambo te na joyeux anniversaire na yo nzamba lola abakisolo ebele merci Christian Shoga toi toujours toujours na actualité théâtre oyo ba makambo ebele théâtre toujours ba problème yango moni na préféré na za ba Gino là na préféré na za ba Gino na ba Batista on a ba mère ami nanga tozaka na bango trop na ba mabena malamu tozaka na bango pe tozana balande bola cargo na partenaire privé bambote na place azali c'est-à-dire Cédric Pita machine mbongo Lion Tembo tozasuna banani Chuna Baby c'est-à-dire tozana ba tebele o baza ba vrai nanga o nazaka na bango ernion c'est-à-dire voilà c'est-à-dire na préféré na zala na ngai na préféré na zala na bato ya ngai o balinganga ça faut commander yo c'était tout sur la nams de l'autre côté nous sommes avec le président Caleb il va salaki émission c'était les moment alors balikabo alors baki pour na Dinana ou je sais pas la vidéo de l'autre quoi. J'ai connu Dinana très longtemps. Certes, elle fit une copine. Certes. Et puis voilà, et puis après je l'ai ramené dans le travail. Et quand je l'ai ramené dans le travail, on n'était plus dans la relation. Non, ngai pour ngai opinion mais ils qui vraiment bien été pour nous ils a opinion après ko loba likambo na te parce que ils a makambo batu babandaki ko soupçonnango ko bat bazaki na vrai te ya obeta les solo yango mais il fallait pas y aller dans la télévision qui azalaki moi si anabandi azai copine na bande ko bimanaye c'est-à-dire alaki si qui me coloté là ici qui me coloté bon là il que les erreurs aza moto quand même
na musupe vers ça la émission musupe moi et le kotaki moni ta musupe mona ali na ba stress na ye tindi alo balem subilo mususu ko ko lobate voilà ça dire ko ngana ko loba ngana fallait pas abimisa makambo wana po eza ba les passer na bango eza obligatoire te na pe biso musupe to na ba film musupe bima na pe na théâtre na kota na kombo na été parce que c'est les passé et aussi quand c'est les passé moi ça dire les obligatoire te fallait pas mettre en télévision mais na ebiki azam motu les erreurs bali misaye voilà bali misaye lorsque tu remets na ka olelo tu moi be besoin na chaîne Shoga TV c'est zo voulons bientôt moi pe de lo ami na yo meilleur ami na yo pe et Bobo Manoka fungo chaîne ko lobani bon félicitations à Bobo Manoka dans ta émission bo sala qui a été vestement ya rose rose sur rouge félicitations à Bobo Manoka c'est-à-dire le copine alingaki ya mwana parce que biso pe mibalo ndé tozonga sima mingi to pesa ki basi on dirait pouvoir et on babi ke basi bakoka tonga mboka te yon to mona mungu ezo salama donc kwa Bobo a fungoli chaîne na ye papa yiba makolo kota kana katikata makambo ta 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 au telemi c'est bon ngale shoga na yo kana tse sous chapeau likolo makambo ezo tutsongeli be critique bien parce que les critiques n'ont pas besoin de manquer il faut na coma il peut ser un espace où fait tourner dans la kin peut ser sur 3 films mais sauf qu'il y a qui nous France et tant zone à boinga pe na bande sous zone déjà toujours tenter mais là on y a kinto na biki pour peut ça ma chance wana il y a comme un film là tourner on a ba norme au ngai dans les retourner ba film voilà ça dit Bobo courage na yo voilà participer ba bon séjour à Kinshasa na un sur zolo na moi na biso ya moi si moi na biso moi c'est azana kin star na biso future star ça dire en sous-zolo bambo telebele voilà aussi na en sous-zolo aussi na pêche au bout de place aux alliés avant séjour na Kinshasa tant ya ko comme ngapena ko kende village panda village jo na wera soyoye pour ezala bien merci na babone tout ya Congo Liziba TV Isaac Chibango ya Isaac ana Istanbul joueur au Bemoko moi azani kana tay mo olympique tay mo amuke ni bomo plat biloko nyonso plat Isaac Chibango biloko nyonso plat minu plat nyonso plat chaud tout d'accord chuter vers la fin même sur Nabiso et objet likambozani ni pe projet ni autres de la Shoga peut-être pour bien l'éducation ba chaîne ba tout que dans les consultés et qu'ils avaient projeté au professeur on a ba chaîne oyo ba chaîne amiki donc préféré na jouer dans pas ba Barcelone na jouer dans ngai pas ba une coquette ça donc préféré na jouer kuna ba chaîne minene wana na jouer na ngati si lo pe na kati ya monde à théâtre bi ko la mibali puis ba PD belé na kati ya théâtre Robani na mambo ba kutana ba kumba tebele na kutana ba mais déjà tout le monde a na mo tout le monde a ngoti comment moi mbalo ko ketsa lanti na meso ata ba bi olo ko ma boga déjà ils ont là que ça déjà moi mbalo ketsa oui moi mbalo ketsa tout le monde a ngomra oh mais ni moi mbalo bi mesu nia obo ata lanti na meso ata ba bi olo ko bota moi na ma fifi tadi et moi na ka tadi ya to ba misala et comment on a pressé à vie Jojo Kabouya, c'est mec qui Bambote Belé na Mamadou Touré, mannequin noir, Fifi Miel, Istamiel, Mamadou Touré, mannequin noir. Ça dit, et moi, on a quand même, je comprends, moi, mon bali, moi, mon bali, on a soin sur ma casse. Au moins, mon bali, ah, Minzaka, oui, mais on peut être comme une langue. Tout le monde a ma voice. Tout le monde a ma voice. Zobima. Quand on peut qu'on a, on va quand même, comment on va se bibali, ya basi, bazali, ma voice, au moins, bima. Tokota la rara misu. Tokolo beno kote. Vérité, au même coucou ya coucou et mon on a kana poisson. Au bomba qui voice est mimi. Encore et c'est pas là la raté. Tiens. Moi il a eu la voix père dans les allées. Yana. Bon toi tu vois ça ya mimi. Ma voice a mimi. Eh yo kina. C'est na sega fort. C'est na souega na oseka. Na la commentaire na bien la poto sur la net bien la poto sur la na bien yesu ça les cameras très important des éléments importants na c'est un cas or et puis sur la table parce que mimi a mo pena ba bio na milaki nanko ngai comment mimi dans muluba mais comme les so bangala parce que mimi ka bo ça dit apena juja quoi ça dit kitoko voilà kitoko merci na bino tout bolingi vini panda lekechu na pena linga na bino trop ba bi pe ba bi ba publier marina ki ba odiango oh bien ce qui a ça mais on va les mots va publier
babi marina mais biso toza neti nga boye na minute so na Istanbul naloka téléspectateur naotala mambo eleka na télévision tomona kaka nzoto ya marina nga naoza namona nga na choise mais bamakambo ezokenda théâtre théâtre na biso théâtre na biso merci esanga mpasi théâtre na biso mais tokoyebaka bato na bizaleli bato bacomprendre ke biso bashoga oyo toyaki bavrai tolobaka vérité et puis yango nabika nazwi naka décision na bachaîne na bato lisusu te na bachaîne oyo kaka oyo babi bapeti bachaîne na meki wana na tourne na bango mpa na bango un temps. Voilà, merci d'avoir abonné à Congo Liziba TV, merci à Krisa Shoga, moi de la fin, peu qui est dédicace à Batoubalani. Oui, avantage les Brésiliens, monter ma blessing la brésilienne, Bambo Tenu Belé, Bambo Tebele na Gogan, Tonton Gorbi, Bambo Tenu Belé, Bambo Tebele na Héritier Lisenga, Ange Manda, Bambo Tebele na Bakarbonio sur Oiza Awa, na Katia Istanbul. Déjà biso na fifi to bandi to démarrer déjà ba action na biso to bandi déjà ba gag ya ba 1 minute to compresser film na 1 minute gag na leçon na 4 ça dire to bandi on to benga on de série ça vous gag te mettre benga série il y a 1 minute to bandi on déjà to bandi ba œuvre na biso ya mona bi pe lokwa na pela nga mona ko évangéliste na pela pe kana ndenge na par rapport nzamba osunga ba mbote na tout le monde au balandi ngai o ba o lem susu ba propos na nga Élysée bango ba comprendre nga ke naza pe mutu nakobeta pe libaku munoko lobaka mingi esumuka pe mingi c'est-à-dire bambote na baleya ndaya bambote bele na leya ndaya bambote bele na nani cancer na yo aza maladie Jaël chaud ba guérison malamu c'est-à-dire Jaël chaud vraiment Nzamba batelo abikisa yo po aza ser oyo tukenda ba Afrique du Sud Jaël chaud amonisa na bato akotisa ngai bolamu wa Nzambe wana ya sala bolamu sala bato eganga Jaël chaud Jaël ko qui se sali voilà champagne overdose yana ye maître raisin champion raisin à Cape Town maître Zulu na Cape Town wana c'est-à-dire oncle na ma propre Ali l'excellence Abdul ambote beli na petit na Ramsin Jazz na Canada Herman Kasongo c'est-à-dire bambote belé na tout le monde ba oyo ba ki kombo na bangote prochainement. Merci na bisoto à dans Istanbul vous en pour sa promotion vous en pour sa baye ba oye bana lokola FBT misande ya papa Paul Fikipo tozawana Isaac Chibango notre joueur aussi Oscar Maritou le millionnaire Oscar Maritou aza jeune moko na moneka une fois Kevin abinangai Kevin Pandabi yo mona ba bato kena fo ba ba vrai Kevin a comprendre tel que le shoga bi shoga ile ngapiaka oyo ba jour abinanga o shoga zale longa piaka shoga kimaka mbangu keneka village Panda Oscar Maritou azawana ngape to batimbisi ngabo na bité na tala bona moni pe sundia te longa piaka na ndenge na ngai na zu sundia tatukina kuna Oscar Maritou ya mona tourna film mona tourna Oscar Maritou, c'est-à-dire le millionnaire en kilotes, Oscar Maritou, le joueur qui m'a battu, le roi Jean Kassoussou la Kilijo, le col à trésor pour tout Gaga, qui m'a battu, pour coup à papa là, le trésor qui m'a battu, le trésor qui m'a battu, voilà, c'est-à-dire trésor pour tout, c'est-à-dire Miss Gaga Bambote Nayo, c'est-à-dire battu bon monde, tu en as besoin, de jouer Moussou Awa. Oki me la battu, Oki m'a battu, on sait que la banque, et n'a pas se répéter, Djogo Nabiso Yamboka. Djogo na biso ya mboka Dieu merci mbokani motema ya Marlène Tessa et là ba jeune sous baza awa pona ana Istanbul joueur aza moko Isaac Chibango joueur aza moko na Istanbul ce que joueur mususu moni kozali luka biso poto confirmer que joueur moi aussi mon frère ici il est ici Kabongo Kasongo aussi aza ana kata Istanbul ici Isaac Chibango na pesi bino tout bolingaka bino mbo tout linga lekechu soit 3 fois mobile soso aussi na pesio bote 3 fois mobile aussi 3 fois mobile na PCP mote nani weya 3 fois mobile ba mote lebele voilà to mona ni mbala sima merci beaucoup Congo Liziba TV pour plus d'actualités abonnez-vous